Oh, mon Dieu, Éternel des armées, oui, c'est que notre papa dit que le monde est sous la prise du diable. Papa parle à tout moment. Le monde m'appartient, vous m'appartenez, mais attention, le monde est sous la prise du diable. Incroyable mais vrai. Éternel des armées, je bénis ton nom, les grands dieux, les dieux tout-puissants, Seigneur. Papa, qui suis-je moi, mon Dieu? Que je puisse disparaître, que tu puisses paraître. Éternel des armées, parlez-nous. Parlez-nous, Seigneur, car ta parole dit dans le livre de Luc, au chapitre 12, verset 2 à 3. Il n'y a aucun endroit que le diable peut se cacher. Car les hommes disent, viens, rentrons dans la chambre et les mirons les oreilles. Mais toi, tu as dit, tout ce qui se passe dans les ténèbres sera découverte. Il n'y a aucun endroit que le diable peut se cacher sans que le Seigneur puisse le découvrir. Papa, Seigneur. Papa, tu nous as dit, mes enfants, vous m'appartenez, le monde m'appartient, mais attention, le monde est sous la prise du diable. Celui qui est né de Dieu ne pêche point. Ne pêche point, pourquoi? Pour que les malins ne les touchent pas. Oui, papa, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Parlez-nous encore, révèle-nous des choses cachées. Mon Dieu, mon roi, et nous voici devant toi, Seigneur. Saint-Esprit, ami fidèle, sois avec nous du début jusqu'à la fin. Dispose-nous, Saint-Esprit, donne-nous l'intelligence et la sagesse. Nous voudrons avoir un plus dans nos vies. Merci, papa. Seigneur, tu es là. Tu seras avec nous du début jusqu'à la fin, Saint-Esprit. Je prie avec assurance dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Banana Zambé, mes frères et sœurs, Dieu a besoin de nous. Regarde aujourd'hui ce qui se passe dans le monde, il est sur des temps. Tant comme il a s'est préparé. Dieu parlait tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Moi, votre serviteur, j'étais dans l'ignorance, j'ai détruit ma vie. Quand je regarde quelque part, les Français disent, tout ce qui brille n'est pas or, c'est la vérité. Et le nous avons été détruits par nous-mêmes. Encore une fois, nous allons écouter, bien aimé, les messages. Nous allons écouter, on va nous mettre les vidéos. Vous allez écouter des dénonçements. Vous allez écouter les témoignages. Vous allez comprendre comment le monde est sous la prise du diable. Moi, je croyais que c'est moi qui devais témoigner. Moi, je croyais que c'est moi qui devais dénoncer le diable. Oh, que Dieu a besoin de tous ses enfants de venir auprès de lui pour se repentir. Voilà. Bien aimé, la meilleure délivrance, c'est la repentance. Dans l'ensemble. La zana mingi akorobate. Toyoka ningini motozo miteka. Bandeko babo ngotoka ningini mwasi mobimba mwana yayo. Mobala zo sengo boti bana misato. Mwana wana mobala tester yenda zan étoile. Bien aimé, les voleurs, il ne vient que pour voler, tuer, détruire. Ça, ce n'est pas moi, c'est la parole de Dieu. Dans le livre de Jean 10, les voleurs, il ne vient que pour détruire, tuer, dérober. Mais Jésus-Christ est venu pour libérer. Il est venu pour nous sauver. Car le Seigneur nous a créés pour le bonheur et la paix et la joie. Et ce n'est pas pour les malheurs. Tout ce que j'ai exercé dans le endroits du diable et du ténèbre. Les ténèbres n'a pas besoin que tu puisses être en paix, que tu puisses être dans la joie. C'est ce que moi j'ai expérimenté. L'objectif du diable, c'est de détruire ta vie. Moi, hier, quand les hommes me voyaient, ils ne pouvaient pas croire que j'étais une chemin de la mort. Ils ne pouvaient pas croire que j'étais une femme qui est venue pour détruire. Quand je regarde Samson, qui a détruit Samson? Et cette femme-là, avant de détruire Samson, qu'est-ce qui sortait dans sa bouche? Est-ce que Samson pouvait aimer une autre femme en dehors de cette femme-là? À cause de quoi? La tendresse, soi-disant. La tendresse. Non, maman, je n'ai pas détruit les hommes. Dans l'agitation, hein, dans la méchanceté, hein, ce qui sortait toujours dans ma bouche, c'était toujours mon cœur. Je t'adore, je t'aime beaucoup. Mon bonbon secret. Ok, faux! Archi faux! Bien aimé,
Et si aujourd'hui nous sommes détruits, c'est à cause de ça, des tendresses mal placées, le flatterie. Je ne pouvais pas détruire un homme sans que je puisse lui montrer la gentillesse. Talelo bobomi biso lelo ok pa mazisen do kia talio alobi tala alobelo makambo lobi engaye vrai prophète yenzo kandoki bala nzambe to koluka délivrance. Voilà les secrets de la délivrance, c'est la repentance. Bala nzambe, ça me fait du bien quand je parle seulement 20 minutes, quand je parle seulement 30 minutes. Et il y a des enfants de Dieu qui appellent pour dénoncer. Nana kwa ko nimanga lobita onala ko lakisa makambo. Bandeko babolingo, okozela nini bien aimé, okota vraiment na 2021 la souffrance, okota na 2021, bandeko babolingo, tu as cherché la délivrance aujourd'hui dans cet endroit, là où tu es, ça fait 15 ans, ça fait 12 ans, tu cherches la délivrance. Quelle est cette délivrance? On est en train de combattre les démons. Oui, on est en train de doubler des démons, on est en train d'envoyer le feu chez les démons. Quels sont ces démons-là? Point de repère, libère-moi. Point de repère, allez, tous les points de repère. Mais c'est fort. Les points de repère, moi, quand j'étais dans la sorcellerie, les points de repère que je mettais aux gens, c'est le mensonge, c'est l'impudicité et la colère, la méchanceté. Vous avez Saint-Esprit, ou si canaillot, ou René quand tu nous as dit, démoli même à 100%. Est-ce que mensonge, impudicité, la nervosité, agitation, c'est les positions de main? Jamais. C'est la décision. On veut que nous combattre des démons. Quels sont ces démons-là? Aussi, on a des démons à la vente de peine. Na kati na zo commandé yo. Moi, la moukia les cailloux. Mon collègue les cailloux. Au côté de la maman, mon collègue a 60 ans. Tu n'as même pas 35 ans. Il y a on t'a mon takala ya maman. Je n'ai pas beaucoup à dire. Nous allons suivre le témoignage. Je ne peux pas dire le témoignage, les dénonçements. Écoutez comment les mots marchent. Quand Dieu dit, le monde m'appartient, vous m'appartenez, mes enfants, mais attention, le monde est sous l'emprise du diable. Veuillez un peu suivre ça, et puis on en parle là. Que le Seigneur vous bénisse tous. Moi, je n'ai rien à dire, les enfants de Dieu. La Bible dit, les ténèbres et la lumière ne peuvent pas cohabiter. Je vous ai toujours dit, je suis en mission. Dieu m'a envoyé. C'est dans le livre, bien-aimé des Actes 26, verset 17. Entrez là-bas, vous allez écouter. Là où le Seigneur m'a ramassé, j'étais au milieu des païens, dans la sorcellerie, dans quoi, s'il y a des autres quoi. Et aujourd'hui, Dieu m'a sauvé pour que je vienne vous porter la nouvelle, meilleure nouvelle de la lumière. Jésus-Christ sauve, Jésus-Christ libère, Jésus-Christ est miséricordieux. Souvent nous tous, Tolanda, je vous demande là-bas mon fils Kofi, si vous êtes disponible, envoyez-nous le dénoncement de peuple de Dieu sauvé. Merci, nous allons suivre nous tous avec moi, souvent. Allô, maman. Topesio maloba ndeko moi c'est topesio maloba. Maman, mais kutubila ngikomela mama. Lenga mbali ndo yazala na mbongo. Ndio bati na mbongo na makasi mama. Mama toboti eba na misato. Azaki na buzima ndo ya basheke. Toboti ni 3 bana mama. Na 3 bana ana ya liboso ya bana. Ni bani mama mobali ana ayekoyebisa ngai alongi eza boye napesa ye mwana moko natali na bino ezati naona bino ezati nazi mama loba na yokolanda makelelo eza kotote loba no mama alisi napesa ye mwana moko mama nasapisa ye mwana moko ezalaki na shoti mama nazwi mwana na ngai ya mobali na kati manzaka nana lobaka opesa mwana mobali yango wana mobali nalingaki toboti mibala misato azalaki na mbongo mpenza bien azalaki na mboko kabia bandeko na ngai don mbongo na ye basheki na ye mbongo banini ondo azalaki na bozwi na ye bien mbongo ya basheki olobi azalaki na bozwi na ye bien mama
azaki na bozwile mbongo wa basheki abandai koyiba mbongo koyiba mbongo ya wana benga ngo bozwa bien mama naye kozwa mwana na ngai ngamo na kati manzaka na kati suki nzokisi mwana nga mokie nazwi napesi bayoki nigéria na camarade ozokisi mwana no mokie ndoloba nini ozosilisa te loba nyonso ozokisaki objectif ozokisa yalaki nini ezalaki sacrifice oyo asengenga asengaki osakrifisa nini abana nga napesa ye mwana moko me olobi okati ntango okati opesaki ye nini ntango na kati nazwi manzaka wana basuki wana na kati mwana kuvo mutu mobimba na kati nga manzaka nazwi wana nasangisi ozokisi mwana mokie ale nazwi nasangisi biloko wana nyonso ozokisi mwana mokie na yoki ozokisi mwana mokie ntango ozokisi mwana mokie osalaki nini nazwi makila wana bimaki mais oui kasi loba bongo te mama loba puzo oya liboso nzambe ozotubela il faut odeterminaka makambo nyonso mpo nzambe na yo akangola mwana yango soki aza na bomoi to akufa akangola il faut lobaki makila mpo nzambe asysteme ya makila ayeba ndenge nakobikisa mwana lobano mama ntango nazwi makila wana nazwi makila ndambu apres nazwi suki na bamanzaka ano nasangisi esika moko napesi ye ntango ye koleka bake nigéria na moninga na ye aye koya ntango aye koya ayebisi ngake bayebisi ye mwana wana fo atikala kaka kovo mwana wana ndenge aza wana akoki obota suki te fo atikala kaka kolokolo mama opolela mpe kila mpe apolela mbula te mama naye kozwa mpe mwana wana avandi mokongo katamboli boye na nzela mbula mwana naye abandi kolenga mwana kufi mama ntango mwana kufi wana apres ntango mwana ye kokufa mama nakomi kolalaka nazolotaka mwana wana azotelemela ngai mama mwana ngai anakufa azotelemela ngai okaka mama naye kozwa oke kobokola ngai mama naye kozwa oke kobokola ngai mama mwana wana azotelemela ngai mama na ngai mama kasi nazokoka te mama nde na mobala ngo akufa na ye mwana wana akufa zo akotelemela ngai mama famille na ngai nyonso elia mbongo nde bandeko na ngai mama na ngai ye mobala bandeko koke kotelemela mama na ngai oka naye kozwa otoki naye kozwa otoki aye kozwa mboka aye kozwa mama na ngai kokufa bandeko na ngai nyonso bakufa mama yango naye kotubela nasa makolo nayo naye kokoya nasa makolo na nga mama nasema kola nzambe naona bikamo nasema kola nzambe na bikamo mama nazokoka te siko mama ntango osakifeki mwana ndenge wana ozwa nini na mobali tata mwana ngo mpe akufa siko yo ozwa nini mama nazo eloko te nasali na tati mama natikali mpe ka bongo mwana ngo azalaka na age ya 12 mama natikali ka bongo vinange etikali ka bongo nazo eloko te ya pasi ya bana nzambe boko yoka mwana na ye ya mobali asakrifie na mobali mpo na million me lelo ikeleve mobali wana kufi mwana kenda makati mwana kolokolo babisuki na mutu te mbula ezwa mwana te mukolo mbula ezwi mwana tremble mwana kufi Allô? Zela papa zela mke. Ay. Siko na ebite na yambi na mutaza na kati topetyo maloba. Mbote mama kasi. Papa nanga France zela mke mbote mama. Mama na denkio a partir de Paris awa. À partir ya Paris. OK. Oui. Oui, maman. Ngai maman na biso. Maman aboti na papa azule mbanda dans 2 ans environ. Azule mbanda dans maman na ngai zaki koma traité ngai. Obetaka ngai kotinga nanga chaque mais pas moi c'est balé à papa. Avec journal chose avec la ngai tout et puis c'est ya bo ngoma kai. Na ko ki banda ko biso. Na ki na ndako amanda mama na ngai na kisa ta bo.
après banda mama yo yebisanga o namemela ye kaleso mama na soutien mama nazotubela eloko nasala mama na ngai ntango namemeli biloko wana mama bandi kobeli mama abeli babiloko ezwa yo olongole matrice na baconte mama abota lisusu apo mama ye kokufa ntango mama akufi banda mama ye kokota ndako ya libala azwi place mama azalaki ofandi na ye aye koyebisanga o yo nazomona moye ofanda awa eza te fona tingo na pari aye osala mikanda naki pari nayaki pari na age ya 22 ans sikoyo naza na 40 nga moko naye kobela elongoli nga matrice ye nazango nabutaka te mama ye nazango nabuta te naye olongolanga matrice mama nazoye biso mama wana akotisanga na vi yanga nasala mama nanga mabe nasala mama nanga mabe wana ezongeli nga moko wana ezongeli nga moko yango naye kosobela naye ositota nzambe abikamo nzambe no ayokelanga Alléluia. mawa nzambe abikamo ayokelanga mawa ayokela mawa mama nanyebi te nakokosala nini mama na ngai nzambe no ayokelanga mawa. La bouche de l'Éternel a parlé. Cette femme aujourd'hui a sauvé. Negeka Toubeli a sauvé. Le Saint-Esprit a parlé. Il y a une femme a trahi maman naïe. Nambanda maman naïe. Vous avez compris? La bouche de l'Éternel a parlé. Maman commis Tungisate aujourd'hui. Ba opéra que balongoli matrice balongoli bilo nous tokati. Oya mwana tamote. Bazana mwana ti mama. Ye banda mama no na tata no banda mama no bazati lelo na mama la yo na tata no. Bazati baka wana. Dans le temps boko yoka. Nani pirio o mwana mbanda. Na pension maluba mama soko silicité. Nani pirio. Nani pirio mwana ya mbanda teki mama na ye papa to pension maluba. La numéro 24 64 to pension maluba. Shalom maman. Shalom. Ngai ko matana ngomba jamba bisamba ko beno ko temyo se sama kampo ina ngai jamba kelanga mako. Oui papa. Mama leo tu wale ko kola papa na biso na sani moko sani wana ndoko mba ona sambe. Sani wana iso nde ba ibisa biso za mabele ya tata na ena mama na ba kufa izana mabele cimetière. Sikona mabele wana bakataka biso nyoso nini famille mobimba mamanzaka akanga ngokuna na mabele wana sikoyo bacha disala chaku ya rouge na likolo ezalaki omona chaque semaine tamse oleka semaine mbe oleka 2 semaines aya kusopela o masanga bingi biso yoso bana toye toza kozwa nini soka soki masanga libona ngwale azozwa biso tozonambola mabele wana. La sorcellerie familiale. Tout ça là-bas, tous zéro. Vous n'avez pas moi au Québec. Vous pouvez trouver. Voilà. Tanga bakombo ya bango présenter bango na nzambe tata lelo bazobima na prison wana alaki tata lelo na tata ko mama ko très bien continuez papa igabi bale na zaki na moi si mo bolia tozo kola na le protanga na classe na chaka ezemi ta na ezemi lokola na bande ko tanga papa na silika zwaye amema ye na mboka na bango kenda kuna kenda kolongolisa ezemi mwana bima me ye mama akufa nzambe okelanga mawa nzambe abikama okelanga mawa papa ni moto amemaka ye azongisaka ye na mboka na bango aki okufela kuna nsima
tangu nini tangu tata nini akufi bazwa biso bamema biso pe na cimetière nono bamaloba bazwa basinga moko pepe bakanga biso na maboko bazwi babwaki yango na tumbo bokoyoka singa yango na nzoto na bango na nzoto singa pembe na nzoto babwaki na tombo bokundama elibela bokoyoka bandeko babolingo sikoyo okoya awa na poto osala nini rien zéro tokei bazwi ntango tata akufi bamemi biso tokende pa ebale mbonge mama ebale mbonge alobi o po bakenda kotuna liwa tata akufeli ntango toke pa ebale mbonge alobi o nini nga nafukama batyanga maboko komsa molimo atate koloba epa na ngai ngai nafukami elobi te sikoyo eza na biso bamwasi kaka bafukami molimo wana ebandi koloba koloba makambo ndenge tata akufelaki ebandi koyebisa epa ebale mbonge nzambe aokelanga mawa mpo ndenge makolo na ngai nyataki kuna nasala mpe bansese mama nzambe aokelanga mawa nayiba mpe bataba bato ya tokenda na ngola na bakamarade toyiba bataba bato na basoso bato nzambe abikama aokelanga mawa amen azaka mpe periode moko boye mbongo aya na biso babayelaka ya libala papa kende kobomba ngo le bapesaka papa ke obomba nga mpe na bande kokende otya maboko ye soki aki alongoli nga mpe nayibi aza moyibi nzambe abikama aokelanga mawa amen papa amen azokoma amen amen mama nakanisa nakataka mpe bakisa bitumba mama epesanga molimo akandi akosilikaka pambapamba nzambe abikama aokelanga mawa abimiso na système wana loba nzambe abikama abimisanga na système wana nzambe abikama abimisanga na système nyonso wana mama nakonsulta mpe bamarabu nzambe abikama aokelanga mawa abimisanga na basystème wana nyonso mama amen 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 mama amen osilisi akota mpe kase nzambe aokelanga mawa nzambe abikama aokelanga mawa amen nasisi mama merci papa lelo ezali mokolo na yo fete eza na lola nzambe na yo amoni yo elombe ekashomona akangolo système nyonso elekaki zwa kaka mai ezala na mai wana malembe bandeko topesanga bandeko na bino awa nzela ai nabosani eloko moko mama nzambe abikama aokelanga mawa mpe nakenda na nganga ya sikoyo babenga biso nyonso fami mobimba ngamu nazwaka chenete ya na biso nayibaka me nganga tokosela ndeko na ngai ya mobali moko bo azalaki na biye moto ayiba nzambe abikama aokelanga mpe mawa bokoyoka bakeka nganga chenete ebungi ye nde likwango mpo kompani kitunga me ntango bakomi kuna inosa mooi bakokanga balobi ye wana nde moto ayibaki epesi ndeko pasi nzambe ayokelo mawa merci amen oh yesu oh yesu merci papa ozokota 2021 pepele likambango yango wana ye moko oyo atindaki nga mission amoni yo système nyonso elekaki na makambo osakoli tata akangoli yo pambolama papa Jésus Christ Seigneur. Ok, merci. Shalom maman. Shalom maman. Omanga sina Mathieu zako waza mfanzamba bikama yokelanga mawana système nyonso salama na vinanga. Amen. Nazaka na mubali moko mama. Mwana mwasi moko lobi atubela kipona likambo bazako sala ye rapport na sali pekanga pe na ye kokanisa mobali wana tosikali kobima na ye te tosikali kosala na ye na se ya basi te mazalaki kosala na ngai na mabele mama omona bwaki mai ne na mabele tosakani kabonga bwaki mai ne na mabele na ngai nzambe abikamwa ayokelanga mawa na basysteme nyonso wana koma moto azokaposa mwasi na se te mazokaka kosa mwasi na mabele kaka lisusu mpe bali vraiment te mobali oyo naza na egu vraiment ya kimo ya mwasi na mobali eza te mais omona nazolota kaka toujours bamari de nuit bazotungisanga mama nzambe abikamwa ayokelanga mawa kolota mpe kaka na ndako ya bafamille nazolota kaka toujours loti lobi naloti mama naza kaka na ndako ya bafamille mama nzambe ayokelanga mawa bimisa
kanga na système nyonso ya famille oyesalama na oyo nayebi na oyo nayebi te. Amen, amen mama, que Dieu te bénisse. Merci Jésus-Christ Seigneur mokonzi ya mona bino Yesu azana bomo maman, merci beaucoup Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur ndeko bozela na yamba kibino kuna mingi na yamba pe quelque batu awa ama pardon pona dimi na lobaki pona dimi opesa ngai lobaki na mama kwa assistanga na WhatsApp bite mama to solola kingana yo lobi kwa assistanga na WhatsApp makambo eleki ebele mama na ngai mwana na ngai pardon makambo eleki ebele tellement bozo benga ngai ebele nzambe abikama yo kamawa zelaka nazwa numéro na bino puisque nakomona ngo te. Alors Jésus-Christ Seigneur bongo to benga na sima. Jésus-Christ Seigneur ton rédempteur est vivant, la main cachée puissant na komi yango na ko contacter bino sima. Yesu azana bomo itopesa na ndeko ya moni pasi mingi ndeko ya Bruxelles mama bonzo mai na papa mulangi mutu na mulangi na ye ndeko ya Bruxelles numéro suki na 98 topesi o maloba. Alors bonjour maman. Bonjour. Obengi mingi te olukinde nzamba bikama mingi ngai te obengi na mingi te olukinde nzamba bikama mingi mama ngai te mama apeso maloba na tout le temps na dini na mama ngana zo témoigner mama donc la conquête pas chez qui maman souffrance na vie à poto à maman ngana yaka poto na yaka bibala mobali abala kangai à partir de ça mobali tinga kambongo. Allô maman, à partir de ça mobali tinga kambongo oyo baba na ngana ya moka poto ya na ya zo kambongo yaka apesa mobali ba raison mama kulutene ya kundi mama kulutene boyi na boyi vie à souffrance maman mobali ko tima ndila ke angola mais mobali ke angola kovanda ka boyi vie à pasi na mama na kokutana marabu moko na eka fasi moko marabu na lubina ngai lokwa famille mobali ke bazolinga yo te il faut mobali balingo makasi yaka na nyama ngombe na yaka koya na nyama ngombe ya ikilo marabu na kata nyama na kumiko mobali na ngapi kilo pesa mbwalia nyama wana mobali ya kulinga na susu makasi aikokendele na kinaka ngulai bozo na kisasa mobali abotema moto azonyangola likanga motema zinanga leno kota na mkana binsayo mobali poto akokusa na tobi nsanga siko mama na mobali alinganga te mama ngai kofinga kolumba babonde ngana zalaka kinya pena yebi system wana mobali okokata obinsa ngai mobali ekosala te ekobinsa nga me ava mobali abinsa abandesi kobima na mutu bongo apakisa akomokaka nzoka nazala na nzini mama na yebaka te koya na koya poto to mobala na bomba te mais c'est mobile na vérité mobala de mama na mazima ni ko déjà que ba 4 mois ngai ba 6 mois na so mois na bale ko akufa kiso ba bale ko mama na invité mobali ayi bakamera to ko sa mama bona zo ndemi ya mwana hibo so de tina mobali la big sa mama na souffri indale encore na libala deni zo ya te nzamba ekotala nesipena sala makambo nene ekozabenga mwana na boso mwana nazoka sombeza badana vendundo papa tozobana mobali nzamba ekosuma ekozasondema mwana mitale mwana misato mama je miti 9 mois mpona sepe ya mama mwana ayakokufanga medale tout ça mama natambosaki fi nanga mabe na kati ya poto koyiba nayiba mama nalobaki na kotemwanye na kobanga te nzambe nanga likambo nzambe wanafasalela mama nazalaka nayo tuta mama na ngai oza mama nanga so nateli okoma mama nanga okoyeba ye mindakolobango te nabengango na batongo na ba 11 na repondela itina fona temwanye fona tubela na nzambe likamwa nzambe wanayoka ngai mawa mama mwana 9 mwana boti mwana 3 mois mwana ekokufa ngai na tout ça ezalaki nde ngai nzoka mama mobali azalaki mpe moto ya systeme
Abikaki do ngana kufa na mwana ngambe na bolingo mwana kufi ngana tikali mama pasi makile tikala ngana libu ndona komyo kwa mtu mwana zokufa pe ngambe alika mama wanabika mpaka kama kina vya bakupika sola shiku la kuzoba mungu kuipa mamungu sala ene ndoka mama na yamba kina ifo sala tu kupesa leki na bilo ya suka mubali ya bunga kupesa leki ya bawa ya suka ya mubali leka bawa suka mama mama la sali susu buye kulala na mtuna mwana leka mbele mara buya atota bala bakua ndike socha bato katoliki socha bato mama na ndika saba bana mali kiba bona mkela kangele azakina makamba bilango bina bina iyo usala iyo simatenga mobali tuliko kabona na ziba na mara ndini na yabu ife mobali ndika satika hata ndiko bonde la ngali anashunti titi ngame ko sala grâce ko kana garçon mo boya ba na France mais ça la rapé tout les bana garçon fallait tout nous demander na boya ko na ina ya libala na mo ko tromper mo balité on comme on est de ko ya awa na mo est ko na ko na libre pour ko kuma na mo ko na France ko na itu mo bala na ditenga no ko bota boyete il faut na bala yo mais sasa mobali azalaka na mokanda te nga na kili asali makambo nyonso wala pauvre mama azali asali makambo nyonso mobali aye kobalanga mama mobali aye kobalanga na ye koya tokomi nyo libala tozovanda eleki mikote mobali nzoka akendaka na France oyo azalaki na grèce na France akoma kuna mama na nzela ya France makanga ye sanga mpe nayeba nzoko mobali banoteka biloko ya mabe akonsi boloko wana soki ide eza bakatelaki na nsima ne na boloko nga mama ye kokufa na 2010 na Kinshasa briske mwana ye kokende Kinshasa fame mobali wana bamoni nga na ye liwa batanga mama akufi briske nga bango bazokotunanga kaka bamwana bango bona boye na yesu na sheku wana kosuke bakwasimaka bamatanga mameleka na ndenge na yaki koya Kinshasa na ye kozonga poto nane na ye kozonga mobali aye kobima boloko toye kovanda tozobaa nini fale mobali koloba ifo mokavina yo biso mwana wana kwa mwana biso toza na famille pauvre mama mobali akonovande mpe mokasi ofale kotrompenga tokosala ye koinga moto napesa mobali mokanda ekosala badescription litanangoka mama ondeye balekaki na bango te famille ya mobali ekosala tokabwana na mobali te kokotani mwana moko ya mobali me tokabwana mobali azwa mwasi mosusu asala oyo akoki kosala nzambe nasala tu napesa badekanda yango menananga na kepa te mpo nayebi nzambe azali se pase na sufaka na vie na ye na babofo mama na ndenge te tobotami oyo nasozalaka moka systeme alingaka mama te po alingaka misala mabe apesa mama aboyaka mama moto abokole mama kolutu na ye kokuti abandoni na mama te nkoku mama ngai okwa tukubana na lupo mkuu na soso tumba matiti wana muna sola bine so mabine ngane so mataba bilamba mama da flanga to ko le babwe ko ka bali kufinga biso ko kine ba ko babota matata oza kapa awa pona ni e ko ma kuti ko mama ga sita mama ko ko na biso ya mama ba se mama ne ba se abu mama ba se ko ko ba ko babota matata to bale kusona na ko so se ko na so na akufa mama vive makambo ete biso na bandekuni mama boti biso na libota na biso toza wi basi sengi bali trois mama tobotami na batata wala baviba mama bamenaki biso moko na kati ya poto na bamama na bandeko nanga bolingo eza te osali tu bolingo na bengi na ndeko nanga mibale bazala na poto mama bolingo eza te mpe bozomona ma bolingo eza te bozoyokana te eloko mpe bozomolela eza te omoni eloko yo koloba likolo ya ngomba epai euti oye epai ya nzambe na yo mimbondo loba bacrime bamakambo oyo ebomili oyo mama ngai akoyokana ya wana ekomi lokola mwa ekopesa molai bandeko no baza ebele etikali nga 3 minutes na kata nazokata dans 3 minutes mama na maboko naza kinya te vina nge depuis mama vina nge baby musala banda 2013 na luka musala partout mama nazozwa te okota sebe babengi okopa sacré to koleka boye balobi no lisusu madame mwai tozwa eza te luka kasi mosusu mama nazosufri mama anga osufri ngamona bana nazosufri nabaki te ifo nzamba mikama na akomata nazala tupo na mata yango na ye kosenga nzamba mikama wana pe abikisanga nzamba mikama basela wana nazala amen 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 amen
mala longu ta so ya peso nga biti mama nga kozwa ngai mama nga fozo nga pona tubela bongi malamu te so sa balem suba 2 heures na zala ka toujours na bine mena ko kana mataka te ngomba pasi toujours na milangi na nga mai nzamba okela nga mawa banana na buma nzamba okela nga mawa muibo na sala kina oto na ibi mingi nzamba okela nga imawa maboko na ndezola makila yango nyonso yanga mame osimba te na bite nzamba za jise fona tubela fokulimisa leza mokolo na nga nakolinga mama nde nazobalonga mwalo nazolinga likolo ya mbeto yango na bifo nabimisa tu mpona bimisa tu mobali nanga toka mpona konkoluka kozongela nga papa bana nanga me nazoba te yasalaki vile nga mpe nabalaki naboti mama nakobima ne bongo te natuna nzambe na ngai naza mpe mwasi naza mikama vi ya banini te eza ndenge nanga te mama na vanda nazolela nzambe eza masalela nga misala nanga nazolela ezukuka mama nazosala te mpo nabomaki mama na yiki. Merci maman. Merci maman. Il fallait natiko tranquille au bimisa nyonso. Et le kana koyebisa yo à partir ya lelo tala date ya lelo kaka mai wana mama oyo zo mela oyo kosukola banda mutula utina te nyonso kokende. Me vanda kimia batela nzoto na yo. Mama na biso mwasi na nzambe oza na kati. Topesio maloba numéro sukaki na 70. Numéro ya France topesio maloba. Shalom mama grâce. Shalom mami, que Dieu vous bénisse. Maloba mboka na yo. Amen mama. Mama ngana eko matali susu na ngomba ya nzambe ya bikama yo kelanga mawa. Amen. Ya nyamana mataki meje makambo susu na bosa na kina lobaki te. Amen. Donc eko senga nzambe na yo kelanga mawa pona nazana mwana na ngai ya kogisi de 13 ans. Mwana ana koma ina zemi na ye papa na ya lingaki te. Alingaki te donc ils comme 2 fois na boti pe bana o quand même. Okumba zemo mwa mobali alingi te bolongola kaka donc na mutu makasi kaka ya ngai na boti ko na komaki nazalaki na zemi wana pendant la grossesse mobali moko alingaki ngai donc na bimaki na mobali nazalaki na zemi ya mwana na nga wana siko obimina mobali ya libanda Nata ozalaki na zemi ya ndako ya mobali na o légitime. OK, c'est bon. Ouais, pas zaki mobali na ngate na zoi kaka zemi po akendeki na ya tikaki ngai. Kodina mo tikaki wana mobali mufuka ngaki ngai. OK. Ya dobo kamwanaki alaki copain. Yo salaki na zemi. OK. Voilà na bimaki na ye et puis mwana sikoyo lelo akoma waipsanga kaka mama na sala ba cauchemar mona zo taba ko étouffer ye donc bana na ngamni tazala bana misatu na ruka ba problème na te me kaka pana ye alala kaka azala kaka na ba cauchemar za ko sursauter donc na yebite na ona lobi soki ezali somo ngana sala ki na zemi na nzamba bikamwa limbisa ngai pe na longola bazemi na boma pokoko okoma na zemi mobali alingi yango te balingaka kaka te na tomone komemanga kaka na longola na boma mama na sala mabe na longola bazemi nzamba bikamwa limbisa ngai yokelanga mawa epi akangola mwana ngai na bacauchemar nazosambelaka mpona ya chaque fois nazoya alali me eyaka kaka na osentir ke mwana na ngai azalaka combattu donc nzamba bikamwa limbisa ngai abimisa mwana ngai na balio ngai na kotisa ye wana basystème mwana na sala. Amen maman. Merci maman. C'est très clair hein. Au moins que au témoigner très clair ya kolukata ko kende gauche droite te nzambe na yo abimisa mwana na kati ya système wana nzambe akangola ye nzambe asikola mwana. Merci beaucoup maman. Zala na mai wana ngai pour ngai je pense que mai wana omelisa bango nyonso osikola bango nyonso yo moko pe okomelango pour la gloire de l'Éternel. Amen maman. Que Dieu te bénisse. Amen. Topesio maloba ndeko ya Irlande. Ndeko ya Irlande topesio maloba. Bonsoir maman. Bonsoir maman te. La paix à partir de Irlande.
ngala yeko kumatana ngomba kusenga mawa ya nzambe Amen. ikamwa Amen. na ngala mona mutakala ya mama mbalepele neba nina bazotubela ngape yela kingani donc na baloko sokona pena mama esika moko omona wo ya konika ngana mko omona kena niki na mko donc wana ni seza nimbo après papa azalaka na ndako moko monene après ndako wana monaka kelekaka mwa moke après aye kobuka yango asali ndako mosusu pemene biso nde tokomi kolala na ndako wana mama na papa na chambre biso na salon me bandeko mobali moko abale kolamba na kutu komona azofungola biso makolo ndeko moko ya mobali abale komona ye après aye kofunde pa bapara bafandisi ye batuni ye awangani me ndeko mobali mosusu nde amonaka bafandisi ye bapesi conseil après ayaki kotika après wana ntango nazalaki pa bokilo na ngai na ntongo soki alamuki alati esui aye kokutana na cuisine fo azwaka loboko na ye omona ngai nazosala misala azolimbisa loboko wana na elongi na ngai nayebi te soki ezalaki systeme nini omona ngai nazokima omona aza boye na kitiba boye ye azolenga komona ntongo nazosala misala okiye nazokombola lopango omona azozwa loboko na ye apangusi nga boye na elongi akotisi loboko yango bazokotisa nayebiki abanaye kolinga nga benga bana kolinga te mama Nsengi azokotisa loboko na se ya pantalon na biloko nde bongo azopolona elongi omona azoleka omona azwi loboko na ye apangusi nga boye na elongi bokilo na yo azalaki bokilo na yo noko ya mobali na nga noko ya mobali na donc na bana kofali nde yango wana soki eza ya systeme ezala oyo eleka epa bapara na ngai ezala ndeko na ngai mobali wana bana kofungola biso makolo yango naye kokwela na makolo ya nzambe likamwa soki eza ya systeme nasengi lelo nzambe ayekela nga makwa akwesa mombolo nyonso wana amen mama nde yango naye komata yango amen Jésus-Christ Seigneur mama nalingi so mobali na ngai aza na posa alo ok papa topesi yo maloba Allô, maman? Oui, topesi yo maloba papa. Bonsoir, maman. Bonsoir papa Nsengi. Nasepeli koyoka yo. Masimu na ngai banda bomwana na ngai lelo onyoso na sala nkolo alimbisa ngai amen liboso na pela sengiso bolimbisi na ndenge toye ntango nakomaka ana poto na ndenge toza kozwa bakatalogue toza kopona babilo wana tozofuta mbongo malei sikoyo mbongo nasilisaka te ntango nazalaka na mboka moko boye mpona tokota mboka oyo toza sikoyo nasilisaka mbongo wana te oyo naza kofuta donc natikala na nyongo yango nayi kosenga nzambe alimbisa ngai na ndenge nasilisaka mbongo wana te nayi biloko na bango wana ndenge ezalaki na basiki na basysteme nzambe alimbisa ngai amen deuxièmement nasengi so bolimbisi mpa mwa Papa Nsengi est déchargé. Donc, téléphone est déchargé. Okusuka ki place ya appel isusu ya mibale mususu nasengi mwasi na ngabo limbis. Margo sisa ki parole te. Ndekwa mwasi soki ya mobali oza na kati tozo suka na yo. Tosi toyambaki tosuki awa ngongekei. Tokomi minuit 49. Tosuki Jésus-Christ Seigneur. Tosuki topesi yo ndekwa mwasi. Oza kuna na kati topesi yo maloba. Tosi toyambaki topi yo maloba. Allô, maman Grace. Oui, maman, topesi yo maloba.
Maman Grâce, Nzamba za lukumu nazo sur occasion ya komatana ngomba bikamwa lelo. Amen. Hier nazo landa maluba bikamwa nazo mona batebele bazo témoigner ba makambo mususu bomba maki oyo eza 3e fois nanga ya komata. Amen mama. Nzamba bikamwa za nzamba ya bomoi. Yango na kanisi makambo babanda kosala biso pa ya papa na biso. Papa nanga aboti ngai. Der papa na bango akufa bapesa mwasi ya papa na ye aboti na ye bana. Kote penga na bali mobali na ngai papa na bango bapesa ye mwasi ya noko abota na bango yango nazo senga nzamba bikamwa ayoka bana ngama wa bana nzambela na biso te bapara na biso te akangola bana na ngai mobali na nga désordre délai kozwa ba cousin ba koko nyonso wana makambo nyonso wana etombe dikola bana na ngai te mama na ngai na ye kosenga nzamba bikamwa limbisa mobali na ngai limbisa ngai limbisa bana na ngai masinga biso ezwa bana na ngai te nzamba kangola bana na ngai systeme nyonso basalaki likolo ndako na ngai baseneki na ngai bakoya bazogere ngai na geraka te nzambe systeme nyonso basalaki na kati ya ndako na ngai ekweya mimbonde nyonso batiaki na nzoto na ngai mpo nazala kaka moto ya mawa na banga ka bango ekweya na kombo na Yesu Kristo mama kombo na Yesu na suki wana mama na ngai soki nazomona nazolanda mateya na yo ezokanisa ngai bamakambo nyonso oyo ngai nasala mabe na masumu na ngai nazolela nzambe alimbisa ngai nasala mabe ebele na boma na yiba nasala mabe ebele mama na ngai nzambe alimbisa ngai bana na ngai bakangolama. Amen mama Jésus Christ Seigneur. Ton rédacteur est vivant, soit maï, maman, t'as mis la guiseng, la barre, la surtout, yesu no le loa kangoli bango mama. Ogota to la monnaie nae. Tozali ko suka na onde komoni pasi mingi numéro suki na 21, tope sur maloba. Loba bo senga penza likambo kote li maloba. Mama nanga ko beta no li solote obundali mingi soki papa, numéro suki na 21. Na évité ceux qui Allemagne numéro ce qui na 13, ceux qui paient France numéro ce qui na 21. Mais na côté ce qui de numéro ce qui na 21. Na côté oui, numéro ce qui na 21. Maman. Très bien. OK, tu peux sur Maloba. Shalom maman grâce. Shalom maman, tu peux sur Maloba. Na bundeli mingi mama mikono tuna ubenga na zo joyo. Ya moni na côté na moni numéro na 21. Lelo na lobi na lobi na nzambe penza na lobi ata na suka fuba yamba ngai. Amen. Mama na matina ngomba pa na matina ngomba pa nzamba bikamwa pona kolela mabena nga mama oni tuna sala na vie na tambola esepel nzambe te tambola nga bana mwana muke na koli neko senga pe mawanzambe likola mobali na ngai donc to tambola mabe to salo esepel nzambe te nzamba limbisa mabeni otu to sala banda mwana muke kino na mukolo nazo singa nzamba bikamwa na buto lelo leta yambinga aibi susha libota nanga to lela butu moyi tangu mulai mama nzamba pesa biso bana na hivi ke na buto lelo na koti na nzamba bikamwa na baka ne ko sila te neti totikali na mikoro oyo avant tokota 2021 fona kota na matana ngoma pa nzamba bikamwa ayoka kolela libota nanga pesa biso bana. Allô maman. Oui maman Jésus-Christ Seigneur na ozela yo osilisa osilisia. Na sisi mama na kati na mkusi po RKI na sepeli penza na neta ngomba. Merci. Nzambe apambola yo mama nzambe amona yo mozali sinali kolona se azan nzambe akotika na nzambe Jésus-Christ est Seigneur. Ton rédacteur vivant maman nzambe apambola yo. Oui maman numéro suki na 31 topé sur maloba. Bonjour maman. Bonjour. Shalom maman. Shalom, shalom maman. Jésus-Christ est Seigneur. Merci maman. En tout cas maman nzamba pambola. On a sali presque un mois, 2 semaines na kota raté. Nzambe na lobi lelo nde mokolo na yo yango anokoti oyali boso tata no nzambe abikamwa ayambio nzambe no abikamwa ayambio na sia makolo nzambe abikamwa. Amen. Amen mama. Nzambe abikamwa akangola ngai. Amen. Donc kwa na bondani 1 mois 2 semaines na moni lelo komeza mokolo na nga mama. Amen. Amen. Mama kotambola na ngai na tambola malamu te. Namoni te blocage ona vie na ngai zanga moko mtu na duka ngoseka kotambola na ngai mama.
Maman na bimana mobali ya papa leki, na bimana mobali ya maman leki na ngai. Mobali ya maman leki na ngai azalaki na mbongo ebele. Mosala na ye ezali kaka kobima na biso. Azali kolala na biso mama. Mobali wana maman leki na ngai propre cadette ya ba maman na biso. Abima na ngai. Abima na ngai mama. Mama na bimana ba misalabe. Naza na misalabe moko na bimana ye. Mama cousine nanga amemanga epai ya sango moko. Alobi sango wana asambela batu soki asambeli batu apesa batu ba chance. Mama tokenda tokomisi kombo epai sango wana. Sango wakotisi biso na kati ya ndako azokotisa mutu moko batu bazalaki ebele bamisu bazokota bama campagne bazokota bawapi bazuya tokenda epai sango wana ntango ekomi na tour na nga tokoti sango wana abandi kolala ngai sango wana alali nga azwi bible na ye atie na kati ya sexe na nga abimisi eloko moko eza lokola bafoi azalaki soki moto akoti kuna na ndako azobimisa bato bangolo babiloko ya ndenge na ndenge akamati bible atie na nzoto ya basi akamati bible na ye abeti nga na nzoto ya basi ebimisi biloko oui abeti nga ngo na nzoto ya basi après avoir kolala ngai après ebimisi biloko moko boye ebimisi biloko moko lokola bafoi ntango bobima libanda bobwaki yango na moto siko bafoi wana biloko wana ntango abimisi na nzoto ya basi alobi eyali nini alobi eza bamalédiction babiloko ya mabe oyo abimisi na nzoto sango nga na kobenga sango te puisque prêtre c'est un homme de Dieu, celle-là ce n'est pas un sango. Ce n'est pas un sango, celle-là c'est un magicien, c'est un zabolo. On a tout mis maman. Si quoi ye sango ye zabolo ngo magicien wana zana bongo. Nazo tu na ye sango yango o benga za sango te sango ba serviteur. Na te ce qui a zana bongo maman après avoir kota kosala babilo kona mukolo moko to vanda ika botozo ta la télé. Bozota la télé. Maman bozanda kika bozota la télé. La télé tout mona isango wana bakanga ki etant bakanga ke na sera kota ka prison. Na sera kota ka prison. Bakanga ki baloba sani. Tozali kota la télé. Mama tika kolanda retour à radio na yo mama uzuli kisangonga tokomi na suka kaka makambo oyi makambo azali kosala wana pe bakanga kisango wana na bakanga kisango wana na makambo azali kosala wana yako bimaka na basi ya bato mama camarade nanga memanga epai ya nganga camarade oui bamakambo za kosala wana ya lokuta bamakambo za kosala lokuta na kubimisa bato bangolo babiloko wana azaki esuku après bakangaki mama camarade nanga moko yaki komemanga epai ya nganga moko boye nganga wana apesa biso mibeko ke tolata kaleson moko kaleson wana tosala nango test mais tochangeaka kaleson te après avoir kolata yango pendant 2 semaines amema biso na mai moko boye na mai ya nsele ake kosokola biso na mai wana après azwi kaleson wana akwati yango echoli na mai. Oui maman, lobaka na po to clôturer déjà. Après lobaka to komo kene na suka. Mama kamwana nyoso mama écrire blocage. Écrire blocage na vie na nga mama.
créer blocage na vie na maman, vie na ngekenda sur les bosote, vie na ngekende sur les bosote, maman na kokoya na lisiba, na kokoya na nzambe ya bikamo, nzambe ya bikamo asala nga ngolu mama, na bomwana na ngata otozokola mama tellement banzalelekaki makasi, mokolo moko mama, na kati ya lupango na biso libata moko abi kokota na ndako na biso tozwaka libata wana, na zwi libata wana toboma ye tolia, libata wana zaki ya biso te, mama tolia ye. Amen. Très bien. Tout bien là. Maman, na mona maman oya botinga. Maman oya botinga na kuta maman oya botinga bazosa l'amour na copain na ye. Na kuta maman na bazosa l'amour na copain na ye. Bango pe bamona ki otomoni bango. Maman na biso amona kinga penza ke na mona ki. Amona inga penza ke na mona ki. Après alobaki noni. Bamona eke na moni bango me balobaki eloko te na tongo wana pe alobaki na nga pe eloko moko te en plus papa alobaki pe eloko moko te alobaki na nga eloko te osilisi mama papa na biso oyo abotana aye kolakela nga na be alobi na nga abi na vi na nga ata nasali commerce ndenge nini ata na mikimo ata lokimbongo ndenge nini nakoki kobonga te nakoki kozwa mbongo te mpo na nini osalaki nini tubela makambo osalaki nasalaki eloko moko te alakela biso kaka ndenge wana bloka bachance na biso melelo nde napena baboyi nasalaki ye eloko te mama tellement papa na biso aboti na basi mibale lokola nga nazali kovanda epa mama na biso ye alingaki navanda epa na ye alingaki navanda epa na ye nga nazali kovanda epa mama oyo abota biso yango alakelaki nga bongo naye mpe kolota nazongi naye kovanda epa papa na nga mokolo moko nazolota papa na nga atie mwasi na ye premier bureau na ye awa atie deuxième bureau na ye awa nga na katikati azosala nga nayaki kolota papa na nga azolala nga na ntongo natanga lamoki namoni ma ya mibali na makolo na ngai apres naye tu kolota ya na nga mobali azolala na ngai naye tu kolota lisusu ndeti na nga mobali azosala amour na ngai mama nalota kaka bamarie de nuit tofi na nga eza vraiment bloqué lokola lelo nakwei na lisiba mama ntambe na yo akangolanga na souffre mpona kozwa yo nasali peke 2 mois 2 semaines mpona kozwa yo mama mpona kozwa nzambe ya bikamwa mpona kozwa nga te soki ozwa biloko moko ozoignore nzambe na yo nabundisami mingi mpona kozwa nzambe ya bikamwa mama na matana na makolo nzambe ya bikamwa ngai te mama obuni mpona kozwa nga te awa wana yo oza wana ozali bozwa nzambe ya bikamwa mpona kozwa nzambe ya bikamwa mama naye kokwea na lisiba mama merci merci mama merci soki eloko asuki ezali loba mpo tokoma clôturer ayayayaya bandeko toclôturer awa lobi mpe eza mokolo merci mama osisi a mama blocage soki ka bapesi nga mokanda mama soki ka bapesi nga mokanda ifo soki bapesi nga mokanda na bandi ka kosala ifo babotola yango kaka nde blocage wana ezalaki mimbondo so denonce liboso ya tata na mama komitungisa te ton rédacteur est vivant bana na nzambe sans plus tarder esili bolimbisana bana na nga tosilisi awa tosilisi esuki boye Jésus-Christ Seigneur notre rédacteur est vivant la main cachée puisse aller sur Nzambe je suis obligé à kokanga ba téléphone pour na bana na Nzambe moi kimia ezala non ndeko na biso ya Suisse non ayayao ndeko ya Amerika numéro esuki na 31 Bomi Tungisate, merci pour la gentillesse na bino na moni ko comment comprendre bana na gato suki awa ndeko azali awa allo ndeko allo mama Grace allo mama Grace aumeli mingi asali à peu près 40 minutes topé sur maloba allo mama Grace oui à topé sur maloba mama
Mama kanga radio na yo mama ezosala mobulu awa na kati ya studio mama topesi yo maloba mami obeleli na telefone afiki topi yo maloba nakangi. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir, ma grâce. Bonsoir mama. Maman na hiyo kodi ya susu ipaya nzambe bikamwa. Niko kwenda makora nzambe bikamwa. Iboso kupesa nzambe merci. Allô? Loba mama nzambe bikamwa zo kayo. Kupesa nzambe bikamwa merci na oyo nzambe sala kipo na ngai les trois babina kingai pona kenzamba. Kasi ubibi na luka musala bandakala. On a fait que on a eu besoin de aussi. On a deuxième fois, troisième fois donc nous avons fait un salaire les 4 louis carabines à madame qui nous a besoin pour ça qu'on a réussi à prendre la vie oui il y a pas de salaire louis. Amen. Tant que carabines n'a pas qu'on a vu faut maintenant comme ça Zambé. Amen. Nous sommes pas sali. Na formé le autant maté badaki maman na scellé la tête peut-être de grâce na zoati mamzaba bikamo tena mataki tena kokaki te badala les 4 wana simi kono sur la bena ona kumisa nzambela on ambasali amen amen na biza besoin mukumu amen de grâce na besoin na nyoso sali kono na nzambe ayo na mama ndena zangu balongo na leo na musala balongo na musala donc comme déjà quatrième frère donc il va na kota na mboko na yana poto na tosa 20 ans na sala ena na musala ke mama siko mama balongo ni na musala résolu puisque toza na makamumi bale toza na problème physique toza na problème spirituel ozu musala no très bien tout ça siko raison ni loba mo liboso na Nzambe sincèrement non ba lobi ke musala fili ba ko ba commande ba pesa tout mingi te donc ba poni ba ta kopona ba commande déjà sauté donc on va tika on va tika la bisonde ba mo ni biso donc nzamba bina circonstance je serais allé dans notre permettre à mon nzamba de mais na moni que ça raison on a pété c'est qu'il y a quelque chose dans la carte balongoli yo mo be balongoli bande ko mususu uti ko loba très bien maman on ne peut pas que Satan a valeur ya pamba maman nous avons des problèmes réels qui n'ont rien à voir avec Zabolo. Il y a quelqu'un qui s'est dit que c'est un accident. Non. Mais nous avons dit que c'est un incendie. Moi, je normal. Eziki. Oui, bien aimé. On a un accident. On doit comprendre les choses de l'Éternel. La situation, le moment difficile, le moment corona, diminuer misala, donc la crise est continue à l'entreprise. Ce n'est que normal, la faillite, on doit reprendre tout à zéro. Ce n'est pas dit. Hein? Maman, et Katani. Au moins, les Cambodgiens n'ont pas confessé, hein. Tant que vous avez l'école primaire, papa et Kati. Donc, Zambé a déjà, mon année à ça confessé. Dans Zambé, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant la marque puissant. Dans Zambé, j'ai beaucoup aimé les messages à l'élo, dénoncement à l'élo, j'ai beaucoup aimé. On va sentir dans Zambé, on va dénoncer Zambé, puis la sentir. Mais il y a quelque chose. En Zambé, à salir la carte à moto, manque la carte à bâtiment sur la partie de Kolo Langomba. Moto, manque ça, parce que comment extraordinaire, ma fille, aux alouas nos olo kangai, celui aussi ici à Fona Solanayo. Dans Zambé, le Seigneur a parlé. Il y a une femme qui a trahi sa mère. Une femme qui a trahi sa mère. Bomoni, cette femme-là, elle est montée à la montagne de Sion. Amati la montagne à Sion, Balanzambe, ayeko peya. Amati la montagne à Sion, ayeko peya, ayeko lela mawalanzambe, Balanzambe. Balanzambe, tanu zamba zoloba. Ceux qui m'ont kanyi motema te, abimi si alobi, ezali malamu mingi nzamba sepe akamakasi Balanzambe.
la bouche de l'Éternel parle, tu viens. Bon, yoka, maman n'a pas sepelisa yete. Donc, n'a pas trop nani pirio, nani pi. Sa mère propre a préféré Mbanda et Maman Naye. Une deuxième femme encore, qui peut détruire Maman Naye, a préféré Yé. Maman Naye, Maman Naye, elle a pris ça parce qu'elle a dit Maman était Maman Naye qui confine Maman Naye qui Nyokolaye. Vous vous rendez compte, Maman Naye? Tellement Mwana, bazo que ne convaincre la Mbanda Maman Naye, pour ça la Maman Naye ma bé, ce qu'on a côté de Nzambo pour le wapi. On se confie dans Nzambo to kende wapi, ndeko na yo mtoka mataka. Maman, na besoin de sous-soutenir maman na ngombe ko dit comment contre ma prière. Je pense qu'il ne peut plus appeler. Naza côté, vous dites sous combien d'até. Merci, que Dieu vous bénisse. Merci, que le Seigneur vous bénisse.